Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Sali na bafidèle nyonso ya Congo Check Check TV ya bino Darling Love ye la Canon, bambote partout place bozwami. Na profite encore napesa mbote na mon boss, mon patron, papa Sibu Mutombo, boss ya pembe. Pourquoi pas na Freddy Chibangu Agetrad, patron de patron. Kaka nde Darling Love alakaki bino akobanda toujours kosepelisa bino na émission Vous avez droit de savoir. Na lelo émission Vous avez droit de savoir, tozolobela sujet eza lelo ya comportement ya kokende matanga na Kinshasa. Awa nazanga moko te na plateau, naza na mama José oyo lelo tokosola ne vraiment sujet oyo ekomi mpasi. Matanga na kala toyebaki moto ntango azoya matanga azoya na mawa. Lelo matanga ekomi lokola fête. Otali habillement moto aye matanga, en tout cas oregretter, ozotuna oyo aye matanga to aye boîte de nuit. Yango na kosolola sujet wana na mama José. Mais titima, soki okoki kofongola balandi nyonso ya Congo Check Check bamona mama José oyo tokosola na ye sujet oyo lelo. Bonjour mama José. Bonjour mama Darling. Un mot na bafani tout oyo balingaka mama José, asepelisaka bango vraiment na basujet na bahistoire ya bien. En tout cas, napesi yo merci mpona parole, mais nazali kopesa mbote na balandi na biso nyonso ya Congo Check Check, baoyo balandaka biso mpe basepelaka na biso, na baoyo basepelaka na biso te, biso tosepelaka na bango. Nazopesa bino mbote vraiment. Napesi papa Mutombo Sibo oyo apesi ngai mpenza mosala ya namonana na bandako na bino oyo ngai mpe naza nani mpo namonana, mais grâce na ye nazomonana mpe bozoyoka ngai, nga mpe nazoyoka bino. Bamosusu bazokoma, bamosusu bazokoma te, mais Nzambe apambola bino nyonso balandi na biso. Merci beaucoup maman José. Une émission Vous avez droit de savoir. Lelo vraiment toza na posa toyeba comportement ya lelo ya bamatanga. Mama José, okendaka matanga, est ce que omonaka habillement, surtout mingimingi ya bandeko basi oyo bayaka matanga, habillement na bango omona yango vraiment ndenge nini? En tout cas merci mama. Ngai vraiment mpona matanga namoni eloko nakoki koloba mpona habillement te, mpo ndenge toza boye, biso awa na Congo tokomi lokola bato tozozela kaka kokufa. Matanga eza lisusu na somo te. À partir mpe na mboka na ngai, matanga ekomi bacercueil. Motu nyonso, commerce oyo ekomi kotambola eza ya bacercueil. Mwana nyonso ayebi ke cercueil ya couleur nyonso na baprix na yango, eza lisusu likambo ya kobomba te. Basale ya kolelela bibembe ekomi, yo ozofutela awa na nsima na bino sala ezali ya kolelela bibembe, komopanzi sala ya kolelela bibembe. Bacimetière kutu toloba te. Soki ozwi kaka awa mpo okende Bakongo, cimetière eza nzela wana plein. Okende boye, okende ata kuna, ezokende aéroport kuna, cimetière eza bandela wana ti kuna. Cimetière ekomi partout. Tokomi kaka kobanga. Omoni kaka ke toza kaka na liwawa na miso. Yango omoni ekomi moye bato barespecter bibembe eza te. Mboka na biso tokomi lokola tozozela kokufa. Bibembe somo ezali, bamorgue ekomi partout. Moto akakaki kozwaka chambre franc na ye, azangi moya atya Thomson, akomisi yango morgue, akomi kotya bato envraka na se wana. Bato bazalaka na batiroir na kala wana, lelo bandeko ekomi basopi boye lokola basopi mwa Thomson na se wana, baoyo babambani, babambani, babambani bongo. Ndenge nini bato bakorespecter bato bakufa wana? Mama Darling, na kati oyo te, nakendaki na morgue moko, nakoki kotanga nkombo te. Mwana na biso moko akufaki kuna. Natelema ngai, nalobi natala nanu mwana soki akufaki. Tomonaki te nde moto aye kotia awa. Totala, bafungoli mama kota, nakota boye, mama Darling, bato balali boye. Natali jeune fille alali wana na mabele boye, balali, bakangisi bango bapampers. Somo, nakokaka te. Ngai alobi Nzambe, ekomi ya bato boye, bato bazomonana boye, bapanzi bango, bapanzani bango boye, bato nyonso nzoto pembe pembe na malili wana. Baoyo bafongoli monoko, baoyo bafongoli miso, bazwi mwana wana batie likolo ya batata, batata balandani. Ngai alobi. Ngai nayebi morgue na mama ye mwana ezalaka na mwa tiroir, batie moto, bobendi boye, hotel. Mais oyo bakomi kotya en vrac boye, batie boye, basopi bato ya kosopa bongo, bato bakorespecte koma yango. Omoni matanga ekomi bongo, kolela ezalaka lisusu te. Moto nyonso soki akei matanga, ayebi ke ndenge nazokende boye, nakei eza fete. Moto azokenda kolela wana aza na kamera na maboko, azolela, azomifilme koto, azomifilme, afilme ebembe mabe, afilme bacamarade na ye, apesi moto. Soki oyo naleki boye mpo nasala tour na cercueil, ofilme ngai. Sikoyo geste nyonso azosala wana na moswa, tala basile crayon kaka ndenge tozosalela yango émission boye bongo. Nani oyo ya korespecte mowe na mboka na biso? Nyonso ekomeli biso ndenge wana. Yango omoni liwa, moto tozalaka nango na somo lisusu te. Bamoke ndenge olobi ke batie, eza mabe te ke kosunga bato oyo mpe bazangi mbongo, batiela bango morgue. Mais botala mpe bisika ozopose morgue yango, ezala mpe mosika na bato. Même façon oyo tozolelela bibembe, okomona batie bibembe elandani 7 8 place moko, ezosilisa moto na somo. Moto akoki kobanga te. Ekomi lokola momesano moko boye na Kinshasa. Bandeko balandi, somo eza te. Kala toyebi, tozalaki bana mike, soki omoni kaka ebembe, yo moko okolala te. Mais lelo na morgue tozokende kobimisa ebembe na bana mike. Tango tozokende wana, baoyo baza awa na kiosque bazolia, baoyo na nguba, bamosusu bazolela na nguba kaka kote ya kobimisa ebembe wana, kote oyo bato bazolela. Omoni ke liwa esesambwa awa. Tozotambola, tomoni ke toza bato ya kokufa, mpo mosala mosusu eza te. Bacercueil bazosalela biso ndenge nyonso, bamorgue ezobima, basale kaka ya kolelela bibembe nyonso wana. Ezolakisa ke mboka na biso, moyen toloba eza te. Toza bato basi baponene biso liwa. Bayebi ke baoyo baza na liwa, baza na microbe, baza na batyphoïde, baza na nyonso, malaria kutu koloba te, ezalaka lisusu na kisi te. Ntango yo ozobela, oyebi ke cercueil ezali ya moins cher. Soki moto akufi kaka mpembe, bayebi ke baza na matanga, bokoyamba bato na ndako wana. Okoyeba te, mama Darling oyo ayo, mama biso awa toza na voiture na biso, corbillard ezali, toza na libulu, tosi tosali boye, boye moke moke. Baoyo omoni kaka lokola ke bato bayaka kotala marchandise, bokoyamba bato, vertige esali bino. Surtout bayebaka ebembe wana eza na mama biso toza na Kingola, toza na place te, toza na cimetière moko wana eza wapi, eza ozomona ke bato bazozela kaka ke bato bakufa mpo baya basala oyo nyonso bamoni bongo. Baoyo bakolata, okokondane bango koma? Mama José, bao bakolata, bakokondane bango te. Lelo na kala toyebaki ke bakosomba liputa, bakopesa kitendi wana, biso nyonso tolata maputa wana. Mais lelo ekomi bafamille bakomi koexige biso nyonso tolata noir noir, bosomba bachemise ya noir noir na bapantalon noir noir. Siko est-ce mutu ntango oyebisi ye bongo, ake mpona mpe mwa chemise na ye alati yango sexy to pantalon na ye eza nango sexy, est-ce mabe nini eza wana? Kasi yango ozomona, mama, biso nyonso toyebi ke bamindele nde toimitaki bango, balelaka kaka na noir. Même bandeko oyo biso bautaka Poto, akoya alati kaka noir. Biso nyonso tokolaka kaka liputa moko noir, tokende komona na matanga bongo. Bajeune fille azalaka na soirée na ye, eza dentelle dentelle bongo, eza noir, asala nini? Akolata yango. Ye moto oyo akufeli o wana ebembe, okomona atiki ebembe na bango wana. Bokutani na ye na ville, aza kote batie ye manzaka, batie ye bacils, batie ye crayon, asatongisa elamba, azolela, azorespecte cils na ye wana ke ezwa mai ya miso te. Azorespecte ebembe oyo akufi te, même ezala mama na ye, même ezala nani oyo ya motuya oyo ezalaka lisusu te, même mwana oyo oboti ke eza motu moko ya motuya oyo tokoki koloba te. Lolenge eza kaka ndenge moko wana. Omoni moto aza oya wana, bino bovandi, bokoyamba bafille ndenge nyonso oyo bokomona, bajeune garçon koloba te bongo. Ntango bakotia banzembo ya Nzambe, ezalaka susu te. Soki yo oza Moluba, yebike Bayuda bakobeta wana bamama tyala mwana. Soki yo oza Mokongo, oyebi ke kuna nde mabina somo kote ya bando koloba te. Papa zinga loketo eza wana, kobina moko oteli mpe na bembe wana. Yo soki oye na kolela, babiso ye elongwa, kende ovanda kuna. Awa awa mosala ezali ya kobina wana, seke liwa eza lisusu na ntina te na Kongo. Awa eza na mawa. Here moko ngai navandaka mpenza boye, Nzambe alimbisa, nazolela na bi e Nzambe, mpo na nini ekomi boye na cimetière? Ndenge moko cimetière ya bato bamisi mbongo, batongi, basali, bakundi mowe. Nakuta mesa mokolo wana nakeka luka, nakuti mesa bazoteka nguba likolo ya tombe. Bandeko balandi, liwa eza na somo wana Kinshasa te. Toza lokola bibemba ndenge toza boye, bazozela kaka bakunda, asala fete na ye. Bato oyo bakolanda yo, mawa eza te, baza kaka batomboli ebemba oyo abandi bongo. Biso tokozvandela wapi? Okoluka biso toza na bar oyo ya papa soki nini awao. Soki oza na mbongo te, okoki koyiba mokolo yango. Tokovandela wana, alambisi seke okosala tout, olamba, okende komema bango na bar moko boye. Mama José, na kati oyo te, na kala toyebaki ntango bato bazoya kolelisa bato, omona moto aye na fleur mpo apose na se ya cercueil to ba arendre hommage ya suka. Mais lelo tokoma omona ekomi système ya bajus, bapaquet ya bajus baye nango wana nde bazotia paquet ya jus pembe na cercueil. Kasi nyonso wana eza kaka sabotage ya liwa. Eza lisusu ni ntina te. Eloko ekomi na ntina, tolia, tomela, nde eloko toyeli awa. Likambo ya bafleur wana, mama, totalaki yango mpe mokolo mosusu nakendaki kote ya Ngaba, nakutaki place moko boye, moto moko akufaki na Afrique du Sud, bayaki batiaka bafleur. Nazoyebisa yo ke mutuka mobimba bakóma na cimetière, balobiki awa awa ata moko te ekokota awa, kaka oyo ya naturel nde bakokunda nango mowei. Nyonso wana baye nango, mama, camion mobimba. Sabotage oyo ekomi na mboka oyo, baye babwaki yango na coin, bato balokotaka bafleur oyo to nini. Nde bato baye komonaka fleur, tozodépenser 20 000, 10 000, oye nango etikali, bakeye kobwaka. Bokei na cimetière wana, bakangisi yango, bakangisi yango, batie moto. Eza na ntina moko te. Olia wa boye, topesa kaka jus na biso moko, biso tomelelaka yango. Nde okomi kaka balobi fleur, omoni bajus ekomi kuna, esungi mpe bato oyo balandi, bato bayoki kolia, bameli wana. Mpo na bongo tomoni ke basungi mpe bato wana, mpo bafleur ekomi kobwaka na bacimetière ebele, balingi lisusu bafleur wana te. Place wana nde bato bakomi koya na jus. Mais mpo na ngai, ifo mbongo kopesa ata bato mbongo ke jus, mpo bajus wana tozomona ekomi kobimisa matata ke na nani wana e jus wana. Moto mosusu akomi kozwa ye paquet mobimba wana, kamwa 12 bouteille wana, ye akenda nango na ndako na ye. Soki ye bapesi ye moko, fo azwa ya bana na ye misato etikali, pesa ngai na nameli te. Osimbisaki na ye jus ata milangi 5, atie wana mpo akende nango na ndako. Mawa eza lisusu te. Mawa ebandi kaka na mboka na biso, ndenge basabote liwa. Cimetière eleki bamorgue koloba te, bato bacercueil mpe partout, basalle ya bibembe eleki eleki. Moto nyonso azalaki église, bato bandimi bazangi, bakomisi yango ya kolelela ebembe. Balocataire balingi lisusu eloko eza na mbongo, salle ya bibembe. Mais mbongo wana ezouta wapi? Mpo bandeko tokufa, soin ya malonga eza te. Badocteur bakomi lokola bazoyokana na bato ya morgue, tozoyeba te mpo baboma, bazwa mbongo. En tout cas bandeko, moyen toloba likambo wana eza te. Tokomi kolobela bino kaka oyo tokoloba, boyebi. Merci beaucoup, mama José. Ndenge naokaki pasteur moko azoteya na nzela, alobi soki omoni molimo ya célibat ekomi mingi, mpo bakomi kokunda bana basi na bavoile. Moto mosusu okomona vie na ye azwaka na ye chance ya kolata voile te, makufi, omona bakundi ye na voile. Nayebi te, yo vraiment oza mama mama mosambeli, osambelaka vraiment. Est ce que na Bible ekomama bongo ke motu so bakundi ye na voile, yango ke ezopesa célibat, ou bien ndenge nini? Wana mama, eza kaka lokola bapasteur mpe bakomi mpe na bamakambo na bango. Totika Bible, tokomi kozwa makambo mosusu ya dehors ya Bible. Ndenge kaka Bible elobi ke fondation ese esalama epa ntoma Paul, oyo akoya alanda kaka ndenge ezali, atomboli. Mais lelo bato bakomi, fondation eza ye atongeli awa, atia ye fondation, abimisi kaka likolo. Voile eza elamba. Mpo na ngai, voile eza elamba. Libala ezalaka na voile te. Eloko wana eza elamba. Même alliance, libala ezalaka na alliance te. Eloko wana eza baki, ezalaka eloko kaka mpona kokumisa eloko ke nasalaki mpe maloba na ngai. Voilà, eza kaka lokola elamba ke mokolo wana tozala différent na baoyo bakoya lokola bainvité. Ngai bakuta ngai na mwa voile oyo ekoki kopekisa ke bakoki kokunda nango moto te. Moto soki akufi, asi akufi na ye. Ata otie elamba nini, elamba nini, lokola bakatholike bakundaka na voile wana te, bazwaka elamba bango wana mama Marie, basali yango dessin kitoko, bakundi nango motu. Mosusu mpe alobi lokola bapapa bakundaka bango na voile, bazwaka kaka costume na ye, balatisi ye, bakundi ye. Biloko wana eza kaka ndenge bato bakomi kosabote liwa, kosabote makambo nyonso. Awawa ekomi kaka lokola likambo moko soki ndenge nini. Moto soki akufi, okomona bamakambo ndenge na ndenge, ndenge na ndenge. Il faut basala boye, il faut basala boye, ebo bozosala boye, ebo bosala boye, tout ça kaka mpona kokomisa eloko wana rejeté moko boye ke liwa ezali lisusu na ntina te na mboka oyo. Okomona kaka na elateli, okomona bato balelaka te. Même bandeko na biso bautaka Poto, tomonaka awa akoki koya, mama na ye akufi, lolenge azoya kolela mama na mawa, basi batiele esili kuna, atie crayon, azipi tetetetete, aye kozwa lunette, atala moko, tala moko, atie na miso lunette wana noire. Bozomona kaka awa na awa, nyonso ezomonana te. Ntango akomi kokita wana, okanisaka mama Maria azokita mpo ya kobénir bato awa ki nana kotambola wana, kolela wana na papier, azosala kaka boye. Mama na ye mpenza oyo azalaka moto ya motuya aleli bongo bongo, bino bomoni ye bongo bongo, bino nde bokotikala nde banoire nyonso wana. Mokolo wana biso nyonso na kambele, na zandwe, baoyo baza na dentelle, baoyo baza na boye, moyen te. Likambo moke mpe tokomi na makambo ebele. Likambo oyo ozoloba ya morgue wana, mama, tomoni likambo monene. Bato oyo bazosala na morgue, bomimisi bilamba, bopesi mpo alatisa mowe, bozwi costume ya kitoko bopesi, bozwi chemise ya kitoko bopesi. Bato wana courage, bazozwa costume mosusu na chemise mosusu, balatisi mowei wana. Bokomi kotala, balobi boke kofongola sikoyo te, kisi eza wana. Bofongoli boye, ah, biso topesi costume oyo te, chemise oyo te. Tala niveau oyo bato bakomi na Kongo awa, kobanga eza te, sabotage oyo nano omona te. Bokomi kotala chemise mosusu oyo bopesi alatisi te, costume ekomi mosusu oyo ya mabe. Mama Darling, nayebi te tozokende wapi. Bandeko balandi, ekomi mpasi makambo ya bibembe. Soki nalingi nalobela bino awa, ekopesa bino na pasi ndenge bato bakomi achange bilamba ya mowe wana. Bango bazosokola wana, batikali nango, bazwi oyo ya kalakala, oyo ya bato bayakayaka wana ezalaki bongo, balatisi motu wana. Bayebisi bino bofongola sikoyo te, bokozwa lisusu ebembe wana, bozonga oto bokende kosala nini? Ekufeli kaka, bakomi kaka ebembe wana elati kitoko te, mais bino bobimisi biloko na bino ya kitoko. Moto akoka kokɔta kuna te, solo eza wana, ezalaka propre te. Kaka yo soki oza na motema makasi, okokokata te. Nyonso wana eza sabotage oyo bakomi kosabote liwa. Ekomi tokomi kotambola, tozomona ke liwa yango oyo ezalaki kobombama, oyo ezalaki moto akufi, ozomona bato bazorespecte, batamboli makolo ngulu, moto akochange elamba te mpona kolakisa ke tobungisi moto. Lelo eza bongo te, change moto bakoki kotisa na morgue na pokwa, masanga ndenge nyonso, bato bameli, bayembi, babini, tout ça mpona kosabote mowe yango. Omoni mama, oyo tokoki kopartage yango wana. Merci beaucoup. J'espère na baquestion nyonso mama José azalaki claire, aexplike yango vraiment bien makasi ndenge matanga ekomeli awa, vraiment pasi. Mama José, tozokabwana déjà. Mot de la fin na yo mpo na émission na biso ya lelo? En tout cas, mama, okabwana na ngai, nazolobela bandeko mpe bazouta Poto. Soki boye kolela awa, même papa, même yaya, même nani, yaka mpe na modèle moko ezolakisa ke okufeli mpe, mpo kuna wana bozalaka na teinture ezalaka différent. Ata olati mabe, bato nyonso bakomonaka oyo auti Poto ye. Nzoto na bino ezalaka ndenge mosusu mpo ezouta na malili. Lata mpe mwa simple, okiti mpe. Okoti batata mwasi baza na se wana, bamama ovandi mpe na se wana, yo ozoya ovanda na se, totelemi kaka na porte wana. Wana bato baza na nsima na yo wana, soki bagarde corps, soki tokobenga bango banani, soki bapombe bamemi yo, bakeye kotya yo na kiti moko, ovandi 5 minutes, obandi masolo ya poto, obosani ke oye matanga. Lakisa mpe mawa. Yo soki oye na mawa, na baoyo oyo bakozwa mpe mawa. Mais soki yo oye na mawa te, okomona kaka sabotage. Mbala moko bakomi kofilme, okomi kolinga kaka bafilme. Nayebi te soki okozwa nini. Mama na yo akufi, moto aboti yo, moto amonini yo nyonso. Biso toza baafricain, tozalaka na ndenge tolelaka. Meme na se omibwaki, bato mpe omoni eh, aye na mawe. Mais yo, ndenge lolenge oyei, bato nyonso kaka Nde liloba na ngai ya suka, tolata mawa. Merci beaucoup. Bambote na bafani na yo. Napesi ye mama Hortense mbote mingi. En tout cas, femme distinguée, oza distingué vraiment na baoyo ebele. Mama Jackie Elunge, napesi bino mbote. Ya Mushia, en tout cas napesi bino nyonso mbote. Papa Mukanya wa Mukanya, mwana mama na ngai na Italie, Nzambe apambola bino. Merci. Merci beaucoup. J'espère que vous avez vraiment ebele ya kolanda émission Vous avez droit de savoir, ezalaki kaka toujours présenté par Darling Love la Canon Kanoti na Kat. Merci encore, na profite encore na senga ba merci ebele na mon boss, mon patron, papa Sibu Mutombo. Merci papa pour la confiance. Merci encore na mona mobali azali na sima caméra Metiti ma ye wana réalisateur ya solo solo. Soki bomona baimage ya Congo Check Check propre boye, wana eza makasi ya Metitima. Tomonani check. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo. Congo Check Check TV ya Sibo Mutombo.